biso ndeko koyebisa yo moyindo koyebisa yo ozomona kaka ke donc ozana osir na poso na yo te ozana osir na yo te poane bango babanga biso lelo komi ndeko nango ke mosala okiko leti ngai mpena nayebi te eza na bato mosusu ya pembe baza bien ye mpenza orespecte yo me moto mosusu ya pembe azorespecte yo te mpo na nini po esi bandeko mosusu balakisaki lashe te donc bakoma kaka bayebisa bino par exemple esala 500 omona ndeko loposo na yo asala komi ntina 700 me ye moko kutu ndeko na ye ya pembe aza na mosusu bayebisi par exemple esala par exemple babi konte 500 papier oyo moto na ye ndeko na ye ya pembe asala na mosusu 300 me okomona ndeko apona biso ndeko aketi ba 800 otali olobi me ndeko nini donc alingi kaka balinga ye kisodisango ya nini ndeko kisodiso yango ezebimisa bato mosusu balashe bamosusu baza esprit fort ale to bakomona ndeko mosusu aye alingini buzoba wana te ndeko no aye aza na mosusu na kapasité ya koatteindre 500 wana te balongoli ye mosala pourquoi mpo bayebi ke bayindo batravaillaka oza baesclave te ndeko c'est respecté quand même lipesa valeur so lelo makambo nyonso eza ya biso ndeko koyebisa yo moyindo koyebisa yo ozomona kaka ke donc ozana osir na poso na yo te ozana osir na yo te poane bango babanga biso lelo komi ndeko nango ke mosala okiko leti ngai mpena nayebi te eza na bato mosusu ya pembe baza bien ye mpenza orespecte yo me moto mosusu ya pembe azorespecte yo te mpo na nini po esi bandeko mosusu balakisaki lashe te donc bakoma kaka bayebisa bino par exemple esala 500 omona ndeko loposo na yo asala komi ntina 700 me ye moko kutu ndeko na ye ya pembe aza na mosusu bayebisi par exemple esala par exemple babi konte 500 papier oyo moto na ye ndeko na ye ya pembe asala na mosusu 300 me okomona ndeko apona biso ndeko aketi ba 800 otali olobi me ndeko nini donc alingi kaka balinga ye kisodisango ya nini ndeko kisodiso yango ezebimisa bato mosusu balashe bamosusu baza esprit fort ale to bakomona ndeko mosusu aye alingini buzoba wana te ndeko no aye aza na mosusu na kapasité ya koatteindre 500 wana te balongoli ye mosala